Il faut que les depuis l'état de chaise et de siège, la biso et banda qui a la région la biso armée nabino et sala qui nous sala qui toque armée et zoaki makoki ya kokoma 45 adep oyo tomoni du tembe na bango tomoni yango parce que ennemi oyo tozo binga naye azaka na lolenge naye ya komema bande kunaye mususu oyo bazo kufa mais ba oyo biso moko tomoni baza 45 et au-delà tozu manduki Poleka Kumi. Yango tozwaki tozwi ba collaborateur oyo bazo kende ko pesa munguna force baza 92 aujourd'hui les lotos na esengo ya ko yebisa bino ete batu nyoso oyo ya mabe tokangi bango baza na disposition ya service ya sécurité nde tokotia bango na justice après musala oyo tokosala ya kozwa ba renseignement oyo baza nango yango na ezola kisake armée na population baza vraiment déterminé ya ko silisa ndeba nyoso ya ko silisa makambo nyoso ya munguna oyo to dengi ADF na kati ya région na biso ya pays.